Bienvenue dans notre émission de Racheter les temps car les jours sont mauvais. Quand les jours sont mauvais. Pour reconnaître ce que le Seigneur a fait pour vous. Donc, il y a moins que le Canada désert, mais tout bima quand on surmontaka, c'est parce qu'il faut s'arrêter. Bienvenue dans l'émission Nabisoya. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Car les jours sont mauvais. Émission auto partager la rabino to melabino maloba na nzambe. Maloba auto memaka awa ezali maloba oyo pona komeka kopesa moko na biso makasi par rapport na ndenge nzambe aza kotia biso na motema. Une émission 100% Jésus. Kobosa te ko like, kobosa te pete ko s'abonner na chaîne na biso to bondeli. Nzambe tutiki moma ona maboko na yo. Yo osala biso grâce ya ko yako partager maloba na yo nzambe. To pesi le kumu, to pesi ma sanzoli. Reçois la gloire Seigneur au nom glorieux de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Il a toujours partagé na biso na que c'est fort possible que zo biso peut être dès mardi. Alors to zo bela lisolo ya Zaché. Un personnage controversé na kati na Bible. Mutu moko oyo azali kolakisa combien Yesu alingaki bato. Peut-être au enseignement au soit quelque chose, ton émission au soit quelque chose par rapport à l'histoire au Zaché. Luc chapitre 19, to bandi na verset 1er. Na kotanga rapidement. To suka na verset 9. Alors, Bible obi Jésus entra à Jéricho et traversa la ville. Alors un homme du nom de Zaché, qui était chef de péager et qui était riche, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne le pouvait pas, à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fit arriver à cet endroit, il leva les yeux et lui dit: Zaché, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zacharie se hâta de descendre et le récit avec joie. À cette vie, tous murmuraient et disaient: il est allé loger chez un homme pécheur. Mais Zaché, debout devant le Seigneur, lui dit: voici, Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si j'ai fait tort ou j'ai causé la faute de quelque chose à quelqu'un, je lui rends le quadruple. Jésus dit: aujourd'hui le salut est venu pour cette maison, parce que celui-ci aussi était fils d'Abraham. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Maman Mati Zaché. Bilobi, histoire moko mukuse, mais avec enseignement ébélé. Enseignement ébélé. Bilobi, ezaki na mutu moko azalaki komone Zaché. Azalaki riche. Et puis azalaki péager. Péager loko bato na Congo loto bato basala kana o basala na DGC. Baza ba collecteur d'impôts. Bazalaki bato moko controversé. Parce que ba Israélien bande ko linga bango te, ba juif bande ko linga bango te, parce que bande ko joa impôt ya bana Israël ba okepe sa mona ba romain. C'est-à-dire pas César. Et ça le la ndeto na Kinshasa bato ba obebisa mboka. Alors bato wana bazaki peso suna na clique na bango ska bazaka bango na bango, parce qu'ils étaient comme des rejetés, mais bazaki riche. Ma batina ngina tikelo loba, malgré richesse na ye, position sociale na ye, Zaché ayoki posa ya komona Yesu. Maman Loba. Pasteur Gilles, merci. Ba capacité nyonso écoute ma ki na Zaché.
mais na kati na bandongo na lokola akoki te. Oh. Parce que soko zana yesu te ozaka ka complet pasteur. Ndeto lobi tolanda témoignage ya mwana mwasi wana azaki modéliste. Azaki na nyonso mabi a trouver paix. Et pas na yesu a préféré qui star na ye bozwine nyonso mais a préféré tika nango po a découvrir loko moko oyo mbongo epesa ate. Jésus Christ. Amen. Tomoni na zaché awa azaki mutu na bozwi pasteur Gilles. Azaki mutu azaki capable ya kotonga bandako ya kosala nyonso. Malobi malike nyonso naza nango me na ozange loko moko. Nazo zanga eloko na eloko nango na ozanga mutu te. Nazo zanga eloko mutu akopesa ngati na ozanga pe o babengi Yesu. Na ozana mbongo me na ola na kimia te. Naza na bozwi nyonso me naza na paix du cœur te. Alors ponga na zana pe funa kota mutu moko boye na associé ye na onga na zana ngo yomoni zacha tika ki nyonso ake koluka mutu aleki mbongo po associer na makamu na e pasteur azaki riche azaki na club na bango ya ba riche azaki na nyonso mais andimi atika ngona no pembeni akende koluka Yesu na vobe nini na lokeli Yesu pa pasteur je mutu mnene na ndimi à s'abaisser jusqu'à niveau que il y a un matalikola nzete. Maman Mati na vie na biso parce que Bible obi il a brûlé les étapes avant que toi matanzete. Au moins ceux qui posa eza ya koluka nzambe okosala nyonso. Yes. Okoza na mbongo. Okoza na nyonso. Mais sokoza na Yesu Masia te ndeko nanga ozali pauvre ozala kati na pasi. Yes. Parce que Yesu yowana azabombo inabiso. Zaché maman Mati azaki na problème mi balena pour commencer. On a français babi, il avait un problème endogène na exogène. C'est-à-dire il avait un problème en lui et hors de lui. Donc likamozali na kati na yemoko et puis likamusu zaki libanda na ye. C'est-à-dire likamuna kati na ye yemoko azaki mutu amukuse. Donc ça pour moi ya mutu te prier des problèmes. Donc c'était problème en lui parce que ça mukuse. Ça c'était un problème endogène. Mais il y avait aussi un autre problème exogène. C'est-à-dire problème full bazaki libanda. C'est-à-dire soka zaki ne mukuse. Mais full les alaki te anga mona na Yesu. C'est-à-dire anga zaka problème endogène mais comme full les ate anga mona Yesu. Mais so il peut full les alaki et que yazaki mulai anga mona Yesu. Donc il avait double problème. Yemoko problème et puis batalibanda paye problème. Mais Zaché a louki solution. Mama ti loba na no bi kesana batu balinga toujours trouver raison et ça que non na osambela na odikolote to il trouve toujours une raison pour aller à l'église, une raison pour prier, mais Zaché pas encore trouver raison. Bien sûr, pasteur Gilles. Et là, il faut que foule et tondi. Et ça pour empêcher nga moyena kutana Yesu ezate. Ah, na utonka mko msusu. Foti na nga pete nzambe asala ngai mukuse. Tai na nga mte esala ke moyeba mona nga ezate. Na fana na ngai. Na fana nga kaka parce que na sana belemo ese ko pousser nga raison ya kolobela ngo pe même liboso ande papa na yaki na nga mais tai na nga ele kai mukuse. Moyena epusa na pende ezate. Nini eza ko empêcher liboso na nzambe ndeko na ngai. Condition nini? Eza ko empêcher yo continuer na œuvre de Dieu. Eza taille na yo ou bien ba circonstance yo zo lekisa. Et le côté mute ko ka bola biso na bola mon ensemble pasteur G. Maman Mati malgré nyonso azalaki nango. Totalaka na émission ya moto yo akufaki ake okoma na libulu pa ko tali felo nzamba tini ba ange ba ko sauver parce que seconde avant kufa 50 nzambe bolimbisi. Masala ki nzambe te. Alobi azaki pilote. Yes. Azaki na biloko nyonso. Alors bien ko sutuka na butu boye a sentir ko la vide moko na kata mutema na ye. Alors chaque fois que bano sentir vide wana yazoloba il faut ça il faut somba voiture à sika. À changer voiture mais vide ici la tête. Vide ici la. Abi non c'est que faut ça là mutema ngeza na posala so mandaku mususu. Asombi ndaku vide ici la tête. Parce que c'est azaki na posa ya nzambe. Azana posa ya nzambe. Mama ti Zaché utukoloba awa
ami kitisi. Ami kitisi. Habite que non, ngana za zaché na collecteur d'impôts. Et puis ça qui peut risquer peut-être que na kata full wana bango ba ke ba to ba pe samboka bangoyo ba ndiko beta ba beti mais non andimi risque wana eloko ni zo ko kanga yo ndeko na ngai eloko ni zo ko kanga yo po oyamba Yesu to po osala Yesu na motema na o mobimba tata to avait tout tato azaki na nyonso mais andimi akoma mukie pour natina na Yesu mama acha bandiko kenda bifona luka solution amoni nzete ya sycomore beta lisolo amoni nzete pasteur Gilles komata désir ezalaki na zaché et attiraki miso na Yesu emona ye désir otozana na kati na biso pasteur Gilles ya bolingo na nzambe ou bien ya posa ya kosaela nzambe et attiraka nzambe amona biso parce que tango ya matili kola nzete ya sycomore Yesu banotambola mutu likolo te connexion bala moko spirituel ya otambola ne normal ayebi pe zachete mais tango akomi wana le mutoyo Bible bina biso Dieu parcourt ses regards partout dans le monde pour soutenir ceux qui ont le cœur tout entier à lui. Dieu parcourt toute la terre parcourt ses regards sur toute la terre pour soutenir bateau en amitié mais pas inaye. Dans le bar la matière en France, là où un amoureux de Dieu se trouve, Dieu le trouve. Amen. Et si quand so amoureux en Zambaza, là où l'amoureux de Dieu se trouve, Dieu le trouve. Ataku toi bombama na mboka o ezanga ba adresse. Nzamba trouve akaye. Connexion papa spirituel. Atali veste te, atali et bozui na yete. Amati na nzete ya sycomore. Quel niveau humilité? Mais tangu Yesu akomi place wana yo yaka na église ndeko moko albino église on a ko prier kurate c'est pas une église de classe. Azulu que église ya classe. Église na ezaka salité. Ndeko nanga oyebi nzoto oyo batia yango na cercueil badinisi na mabele ya salité miso mbule ezobeta bazipe sangisi na potopoto eboti pe bangusu wana tozana komikitisa valeur eza epai na Yesu. Amen. Valeur eza epai na Yesu apusani mama mati na kibokonzi na ye na richesse na ye amati likolo ya nzete ya sycomore. Mais tant que Yesu akomi wana mama mati atali ye abisi zaché kita parce que fond de lelo na fanda na ndaku na yo ezana batu oyo balinga ko luka nzambe mais na ndenge na bango pasteur je me zaché senga ki Yesu te na zo lukopo ya ofana ndaku nanga yango no moni mama mati nzambe abisi o mati na zata sycomore na moni yo mais siko kita yaka ko sala ngonde lo lenge na ngai na posa te yoza na sycomore na posa ngai na kota na kati na yo parce que vrenda ko ya haleluya omoni vrenda ko ya mutu ezali ndako sika lalaka te parce que bible bengi nzoto oyo temple isa temple donc l'homme c'est un esprit qui habite dans le corps le corps c'est ça sa maison pour la bengi yango la tente abiso ki tante na biso o ekufi e baby to na mususu na lola soki tante ekufi muto abimi na nzoto abimi na ndako wana o permetaka ya fi a vivre na mokili ake fandela ngona ndako mususu na lola luka nzambe na ndenge oyo okoba na nzoto za posa nzambe mais tango moni nzambe sala ndenge nzambe malinga makambo esala aisala mela zacha matine na sycomore mamati yango nde sika yebelaki mais tango Yesu amoni ye amoni désir na ye alobi sikoyo kita po soko fai na sycomore yango nde lobi kote fo ngai nde Yesu na kota na ndaku na yo. Amen. Il faut nde ye oizana batu mingi mama mati na kati na vie chrétienne bazati leo na zita sycomore bataela ka Yesu na musika loba na mama akangi maboko na ye ngabe église wana azali na posa Yesu
mais aza na distance aza na distance mais yesu aza na posa distance te ande na posa akota kati na yo osolongwe na ndako olongwe na ndako eza bien tokoprendre mama te mundu so akolongwa ye na ndako abi na ke église asambelaka te abi na ke église eza kwa mati na sycomore andakisi volonté mais nzambe alingi tosuka na kolakisa ka volonté te yesu alingi nde akota na ndako na yo akota na kati ya vie na yo mama tina mona bato mutake penda campagne ayoki pe mate atie esili aki abete pe bato masolo mais ye moko ayambi yesu te campagne na église na bisiko soyokela maloba na nzambe ba effort tosalaka eza sycomore o démontrer que nalingi na mona yesu mais ce que ça alingi ka osuka la ko mona yete alingi nde akota na vie na yo akota yo fongola porte po ya akota na vie na yo. Combien de chrétiens bazana kati bato bazana kati na mangomba maintenant nous yesu akota na vie na bango te yesu fa akota na vie na yo parce que soka akoti na vie na yo ako changer vie na yo. Tangu yesu akoti na ndako na Zaché a changé. Zaché a changé, pasteur Gilles. Loba mama mati. Zaché a changé pour akotani na moto apesaka solution à ba problème. Zaché azaki na mbongo mais surtout comprendre na histoire azaki na kimia te pasteur. Alobi nazo futa ba nyongo nyonso. Mutu yoso na escroka ki ce qui azaki escroc. Azaki escroc. Soko na zwa ki moko na futa ngo x3. Donc Rome babi que non mutu so azoteka 30 briques kaka, il faut ozoye kaka 2 euros ya taxe. Tangu Zaché ko ya azuye 8 euros. 8 euros. Mais tangu yesu akoti na vie ya Zaché a changé. Alati compassion ya bato mbala moko. Motemo azaki nango aso maltraité ba ndeko na ye batu sans qu'à reconnaître que on a sabo eza pasi pona baninga tango azana libanda na yesu ezaki normal mais tango eko kutana na nzambe na yesu tango afongoli ni yesu motema po akota yesu alati se motema ya bonzambe o elataka pasi bibe bengi ba bengi moko plein de compassion plein d'amour alati se mbamo motema wana sans que mutalo banaye yemo bani ko sala ke na zongi sabisika na bukaki na réparer bisiko na baby saki ndeko nangeza biloko ko réparer eza biloko ko réparer te oko ko réparer te senga nzamba limbisa yo zwa décision ya sika yes pour soki ndoki abomi mutu eke mutu asa kufi bakundie soki a se repentir après OK la musa mutu wana te mais loko nzamba ngana bala biso lelo eza nini malgré nyonso zanango soza na yesu te za kufa soki pour la kisi effort kota ate ba circonstance ezingi vi na yo po pesa nzambe raison pour na nino yambaki ete pour na nino kendaki église te parce que Zaché azaki na problème les hommes étaient un problème pour na ye et puis ye moko pas azaki problème pour na taille na ye donc comprends ce ah que non si tu as la volonté okoluka nzela yes bien chercher Dieu même à tâtonnant chercher Dieu même à tâtonnant. Zaché akei amati likolo ya sycomore ezalaki makasi kote ya okai kosukela mais ntango yesu amoni ye abi kosuka na sycomore te il faut ndenge alakota na vie na yo eza na bato mama mati eza na bato oyo amata na sycomore atali mpe yesu mpe aye aleki esili asuki wana loba na mama mati yesu alobi na ye kosuka na sycomore te kita nakota na vie na yo nakota na ndako na yo ndako eza vie ya moto andi akota na motema na yo bamosusu ayamba yesu te mais asutenaka évangile ndeko na nga oza likolo ya sycomore loba na yo oza likolo ya sycomore nde pasteur alobi oza musika ngana pesa akabado ngana sungaka mwasi na ngaso ke église apesela yango offrande ngana sungaka musana nzambe so na moni orphelin na sungiye ozo sala ngonde nge sengele sala complète oza likolo ya sycomore oza likolo ya nzete mais yesu alingi volonté oyo ozo sala siko yo fongola ye motema po ya kota parce que tango akotaki na vie ya Zaché malgré tout ce qu'il avait mais changement ekotaki na vie na ye po ye moko bandi koloba bisika na buka ki tomoni motema ne ba mwa lataki bolingo
alataki compassion abandi kosala place asalaki mabe abanozongisa fois 3. Pourquoi? Parce que akotisaki mutu oyo achangeaka nyonso na bavi na biso. Yesu aza na poso otalelaki na fenêtre te, aza na posa te ozala likolo ya nzete so osala pa ya komata likolo ya nzete, so osala pa ya koya na eglize, so osala pa ya kotia matoi na yo yoka maloba na Nzambe, so osala pa me asengi kaka fongola motema po ya kotalingi afanda na yo alia na yo elongo ndenge aliaki na Zaché. Alobi na suka alobi, car le salut est entré dans cette maison. Car le Fils de l'homme est venu pour sauver ceux qui étaient perdus. Aye pour la condamner, aye pour la boire kate. Aye pour la sauver yo. Non, non, non. Si vous sortez au monde, salut à moi côté l'ouabi. Yesu nde lobiko. Jésus-Christ est le salut. Car le salut est entré dans cette maison. Pendant que la foule comme elle murmurait, pasteur. Quelqu'un na ndako wa mutamasumu. Yo nani okoiko telema na via mutu pocha point. Po yo condamner ye, yo nani. Parce que tout le monde Zaché na miso bato azaki mutu a rejeté pasteur. Azaki mutu batu po batu babandi ko murmurer, bandi ko tonga même Yesu. Kozaka na bisiko baolo ba mababa na Nzambe te po yebi relation na ete na miniti o baolo ba libanda Zaché sa ba no bongisa relation na ye na Nzambe pasteur Gilles. Exactement. Bango babi mona yike bango basala mabetu lokola Zaché. Yesu aleki bango nyonso ati azuka Zaché bina ola na ndako na yo batu babi. Quoi? Comment il fallait soit mutu lokola ngai? Mais ndeko nanga to komi na biso na suka pona biso loko moko. Oso yaki église, oso kenaki campagne. Les moussounes mama tire peut s'appeler moi si na ombongo ake kotela yo offrande. Ils ont déjà effort mouné nos sala nzamba pambola yo. O mati déjà na sycomore. Mais ko suka wana te. Fungola mutema Yesu akota na ndako na yo. Amen. Na kati ya mutema na yo. Tango akotaka nde changement nde lobiko ekotaka na kati na vie ya moto. Amen. Et tango akoti nde sika a reparaka. Dieu comme on a monté comme ce qu'on a compassion, andi au comprendre que nous ana sala ki mabe, a sengi zamba bolimbisi. Bien aimé, to komi na biso na suka émission oya lelo. Kanisa Zaché, zamba boaka ki ete malgré mokili boaka ki. So mokili boaki on zamba ko boaka yote. Amen. Ndima kaka kota na kati na vina yo, le reste yemo ko mutayabi lo na kosala. Amen. Tanga kota ki kaka na kati ndako Zaché, mbala moko vie a Zaché changer par la puissance de l'Esprit de Dieu. Tika to bondela. Nzambe na kombo na Yesu Masia na eko recommander moko na moko ayo kibiso. O aza komona ko bakambo etu ya entouré ye yango soko ko yana Yesu te. Zaché ya Yeza ki ebele. Azaki haï par les gens, détesté, mais azaki na problème na kati na ye pe libanda na ye, mais aluka kinzela. Pe yo linga ki asaela mondenge yo linga ka kota na kata tika muto afungola motema po yo kota na kati na ye asala prière ya koyamba Yesu pona lobiko ya bomo na ye na pamboli yo mosanto na bana na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. God bless you. God bless you, Sister Divine. God bless you, Sister Divine. Bye bye. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela ekosaka te. Alléluia. Nzela mosusu te nakolanda